Nzambe o banda ki na biso to za ko continuer na biso. Incomparable na tiki moment ko na maboko na yo. Incomparable sans toi papa, je fais rien et je suis rien. Papa, je t'invite encore Seigneur, viens Seigneur vers de gloire, yaka. Aza la simple instrument Seigneur o ko le kana ko utiliser. Papa na maele na nga moko na boko ka ilo kote. Incomparable na makasi na nga moko na za ilo kote papa. Nalingi yondo ya ko régner Seigneur Père de gloire. Nalingi yondo ya ko loba na yo incomparable parce que bana na baza na posa ko yo kayo. Bana na yo baza na posa na yo incomparable. Ce qui na lobi na ngai moko Seigneur na ko mema kufa. Mais comparable bana na baza na posa kufa te baza na posa bo mo incomparable. Papa viens Seigneur Père de gloire, parle-nous Seigneur. Dispose-nous Seigneur Père de gloire. Les kana ko disposer mité mon abisso mato ina biso incomparable. Ya we lokola nyo se ko ya Seigneur Père de gloire ya dérangement ya fatigue ya pongi. We ko ya pona ko yiba incomparable we za maloba na yo. Eza mo sika na biso na kombo na Yesu. Incomparable, na invité au lissou, na tango ou papa vient et manifeste toi, na kombo na Yesu. Amen. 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 Mama Kiste. Mama Kiste. Oui. S'il vous plaît, maman, tango la biso na 2 Samuel 13, verset 3 et 6. 2 Samuel 13. Oui. Verset 3, Tina 6. Tina 6. On a besoin de l'ingala, s'il vous plaît. 2 Samuel 13. 2 Samuel 13, 3, Tina 6. Ma commune, le bibo est Natangi. Amen. Amen. Alléluia. Bien-aimé, Bible, les autres, les abissos, les solos, il y a camarade, na camarade, na e. Bien les gens, la vie, vous allez en avoir confiné. Il y a ma lame, il y a ma bé. Bien aimé, et belé, va conseiller, va bébé sa destination à Bango. Et belé, va conseiller, va m'aimer, va m'en accoucher. Alléluia. Et belé, va conseiller, va m'aimer, va m'en vie, au Nzambe, à Kanaki, au Nabango. Alléluia. Parce que nina, tambola qui n'a conseillé à ma bé. Parce que nina, zala qui n'a conseillé à ma bé. Tous autres amis, amis d'un homme, à qui n'a conseillé naï, à la qui n'a camarade naï, camarade naï, ou à qui n'a combo ya, à qui n'a combo ya, ami, anadam. Anadam, à qui conseille mon coup, ce qui te parle bien, il y a malam ou qui pour un camarade naï. À mon camarade naï, à coupon d'un tombo, à tous les camarades naï, aux autres au compte de la nuit. On a dit aux autres qu'on a tapé moi na ya roi, celui qui t'a dit bien, Amina, Azalaki moi na ya David. David, on te dit bien, Azalaki roi, Azalaki mon compte. Camarade, tu n'es camarade, on a dit aux autres qu'on a. Camarade, elle dit bien, Azoko Konda, parce que la lingaka le kinanga. Oui, camarade, Azaki n'a pas pensé à l'ingaka le kinaï. Mais elle m'a dit au-delà de. Camarade a eu un conseil. Oui, le colo d'Ingarale qui n'a pas conseillé la maladie. Conseillé la maladie, tant que papa n'a pas la maladie, là, n'a pas tout. Tant que papa n'a pas tout, il y a dit ça, il y a dit que les gens qui n'ont pas gâteau, ça n'a pas gâté. Aya pour ça, les gens qui n'ont pas gâté, il y a mis, aya pour ça, les gens qui n'ont pas mis, il y a mis. Oui, papa, Adam de Konae, a qu'il y a dit que les gens qui n'ont pas gâté, a salé la qui, il y a un aïe, ni gâté. Dans la salle, il y a un état, il fallait sucre à la mitate, au-delà de la mitate, il y a ma qualité. Ne connaît pas qui aille qui pourra installer l'année qui n'est pas de l'eau à Bolia. Mais la tâche, ne connaît pas, à la guide à ma qualité, ma bé, à la guide à ma conseil à ma bé, au-delà de la mitate, ma bé. Bien aimé, pas conseiller la vie sur la banane. Amen. Pourquoi vous avez la banane? Pour lire la banane. Alléluia. Oh, le lot en sauce au benga, indéconanga, et payé par mon apon de conaï. Amen. Amen. De conaï a cassé la qui est gâteau. Et sous la carana gâteau, et la côte de sa qui est déconaï, la chambre, et pas cela qui voit, mais pour ça la pizza qui n'en déconaï. On a mis une conseil à ma bébé, oui, à la cause d'une année qui naï. Ce cas de conseil, moi, n'a été, n'a invité, n'a évité. Tout à l'heure, on a courage, on a pas besoin d'aller qui n'aille.
babuti pe bana na bango leki ya mwasi abotaki bana na ye misato na bana na ye misato abimisaki frui ya malamu mingi frema te bana na ye misato bazalaki badroge bato baboati bafie ezalaki ya likolo likolo ndeko mobali abotaki mwana ye moko ya mwasi mwana na ye moko ya mwasi wana asaki mwana moko alengelaki ye malamu abatelaki ye malamu kanditaka miso baboti soko oboti mwana moko ozomona miso na ngai moko fona batela ye fona alengela ye alengelaki mwana ye malamu wana atangaki malamu tinza bamemaki mwana ye likolo mwana atangaki azwi diplome ntango azwi diplome akomi kosala ayebisi papa na ye nga fonaka emona tata mosi na nga papa alobi nga na tata mosi toyokanaka te banda bomwana bi te makambo na bino etali ngai te ye makambo ya famile na bino ngaza tata mosi na nga fonaka endi kotala ye mwana wana mwasi nayebi te asedevraki ndenge nini aluki adrese ya tata mwasi abengi tata mwasi akei amona tata mwasi ntango akei amoni tata mwasi azalaki na shofer na ye bana otambola ni tata mwasi ntango amoni abi a mwana na nga oyekolakisa nga bokilo abi te nayekolakisa bokilo te aza shofer na nga natangi nazwi diplome naosala place esongolo eza shofer bapesi nga atambola na ngai soka tata mwasi na motema ezwi noki motema ebebi deja motema ebebi deja basepeli wana basololi wana masolo esili mwana ke na ye tata mwasi atikani kasi tata mwasi atikanaki atikalaki malamu te kasi azokanisaki lokola azwi bobomengo eza ya papa na ye akobongisa papa na ye tata mwasi asepelaki te asalaki misa arrangaki aluki mobali moko apesi mwana ya ndeko na ye mwana ndeko na ye mpe kozanga koyeba nzambe alinga mobali wana basalaki nyonso bakobaye kosala na ta moke bo mobali wana akufaki ntango mobali wana akufaki mwana ya mwasi amoni abi akufi ndenge nini ake na hopita abi bopesanga lokola azalaki azaki mwa mokonzi mpe asaba naosala abi bopesanga nini medikale na ye dosie medikale na ye akufi po akufi ndenge nini bapesa ye dosie medikale na ye mobali wana akufa na sida ye kosala ke atikelaka mwana mwasi wana sida mwana mwasi wana asali bekuzama kutani na sida na susi wana mwana mwasi wana akufi kiketan mwana mwasi wana akufa so papa wana abotaki mwana ye moko amwana na ye moko wana akufi na erere ya nani ya tata mwasi paske nini tata mwasi babanda koyokana te na ndeko na ye eske oliaka na ememi na yo to oliaka na ndeko na yo to oliaka na camarade na yo to oza na conseiller na yo bien eme toza na bememi partout ntango oza na moto alingaka yo te ntango oza na moto asepelaka na yo te yo moko obyebi ke boy alinga ngai te ye moko obendaka bana matoi oyebi ke nganzi wana atikala kosepela na nga te a ndeko na yo mefosala attention oyebi ke nganzi wana atikala kosepela na nga te aza camarade na nga mebana na nga bosala attention papa wana abongisaki mwana na ye paske nini enemi eutaki wapi eutaki panda bomwana na ndeko na ye na ndeko na ye ya mwasi bienemi nani akonseyaka yo nani akonseyaka oza na moto pembe na ye alingaka koyeba osali nini oliaki nini olataki nini eloko olataki osombaki yango wapi aleluya eloko oyo oliaki osombaki yango wapi yo mpe lokola monoko potopotopoto balobaka discrétion na vie eza bien alléluya fo kozala discrétion fo kosenga nzambe nzambe pesanga discrétion yo mpe oyebi na ngo tebi andeko na nga aza camarade na nga banda koloba oyebi kutu ndenge esalaki boye oyebi nakendaki mpe mo nasombaki biloko boye nateke pesinga boye eske azosepela na bozwi na yo mwana na nga kuta azwi fiance te fiance ngo kuta azalaka place boye te kutu fiance ngo kuta wana mbongo fiance ngo kuta asalaka place ya bie eske azosepela na lisolo azobetela ye asepeli na lisolo azosepela na kimia na yo nani otambolaka na ye nani oyo otambolaka na ye tozokende na eglise tozosambela place moko me tolingai na biso te alléluya tozoyebeni partout tolingani na biso te gloire à dieu ozomona papa paster mama paster mondini songolo mama diate azopusa na pembeni na yo me alingi na yo yo te alingi yo te azolanda bakoza na eloko moko oyo aza na posa azwa azwa na eloko moko oaza na posa ayeba
Alléluia. Bien-aimé, tu connais bien-aimé partout. Bien-aimé, nous sommes. À bout de temps, il n'y a pas de passe parce que vous avez bien la vie. Parce que nous n'avons pas de la vie. À l'ingi, il n'y a pas de la vie. Aux alas qui n'aient bien la vie. Mais tant que nous n'avons pas de la vie, à l'ingi, on a la commission de la vie. Bien-aimé, nous sommes dans le temps pour nous. Parce que nous sommes dans le bien. Au thé à ta bien. Alobi, ah, maman, qu'est-ce que tu as bien? La monique, à comment les tanga? Église, on peut dire, maman, qu'est-ce que tu as bien? Mais il y a un mot, à vous dire, il y a un mot, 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 il y a Bien-aimé, on marche avec tout le monde qui a été nani. Tout le monde qui a été nani. Na vie, il faut tout sembler la banzambe, il faut que l'on soit banane à Pembe Ninanga. Na ye banane, on a sa Pembe Ninanga. Tozo salana ma bé, tozo poumana. Mena mounoko to obé ngama, nde kounanga. O vima mwana mama nanga. Oh camarade nanga vraiment to bandani bana bo mwana to bandana e bandana na maternelle est-ce que bolinga na bolinga solo pas a kinimina est-ce que ngali pambolina to yo ngali pambolina bien aimé osa parent modèle nini. Oza papa ya modèle nini. Oza papa me olingaka. Loko la biso na ebite biso ba kongo, biso ba zombo toza la ramatriaka. Tozo mwona kebana mwana nanga ya mwasi ya boti yo anandeko nanga. Mwana o mwana mubali nanga ab mwana ya mwana nanga ya mubali. Azandeko ya mwasi ya mwana nanga. Andeko nanga iti. Na bana ndaku na oko muka. Na bakoko na omoko zupabu na bango. Hallelujah. So, ya mwana na ya mwasi esengo. Amen. Gloire. Parce que ça matriaka. Mais elle est coquée, elle est dans le sang, Nzambe pesangai, Nzambe kabelangai, Nzambe na kokufate na kopika. Est-ce qu'on va ne loko moto au diable azo réclamer kati na yo? Parce que diable pas a za oyo ka ki na kwakize biso. A ke mpanza mabiko. Moutou wana, kasa zane loko na ngati. Wane loko te onza ma zo reklami. O diable zo reklami. O lingi mwana na onti. Mwana na wato yelo rapor. Mama mwasi na ngabo. Mama mwasi na ngabo. Oza mama, zala na kati. Kende konseye. Mwazo yibisa mwana na yo. A, oza mwbalit. Oko mimako lingi mwasi mwosusu. Biene me, konseye nyo zo pesa mwana na onti. Ozo tali sa mwana na wani, nozo lo na nini, pona lo kubuka nini. Nzamba lingeli bisoto tambola na maloba na e. Nzamba lingi bisoto linga epe to lingana na bulingwa sulu. To lingana na motema ya sulu. Nzamba zo rekomande biso kaka bulingo. Paske na jide, en katre lobi, moto oya kolinga nzambe. Moto oya kolinga nga. Akolinga moninga na e ape akolinga nzambe. Meso ko lingi na o nzambe. O lingi moninga na ote. Ko bele la teke nzambe na lingaka. O paske oya za pemeni na o kolingi na o yete. Oya za pemeni na o lingaka yete. Me koma o kolinga oyo yebite oyo muna ati. O kolinga ndenge nini o yebite oyo muna kate. Bien aimé, tant que tout le monde est là, ensemble, on va y aller, on va y aller, Azulia na sese yozo mona emuninga nanga to tambola na ba camarades zo balinga bisote o ba bemisa destination na biso
Bozo mona e camarade, mes camarades on a linga kotin, alinga bola mo, alinga bola mona otin. Azaka pembe ni wana pona talaka, nino zo sala. Soko pambwa mi asiliki. Alléluia. Pour ça na yo za ale, ole la katango zo le la zo epa zo conseiller yo, azo sunga yo pe, de kona nga ko leka nango, camarade nga za makambo yake ko leka nango, tango ko tala kote muswa bia. Il y a mon accueil en vie, ça va facile. Alléluia. Il y a des mecs qui ont tant pour la nanani. Il y a un nanani. Banani va beaucoup de sarananda pour naïo. Alléluia. La distraction, coco de samoudaya, c'est mes locaux. Zala qui bien à couple naïo. Ozala qui bien à banana yo. Aïa, c'est mes locaux. Oh, Bible, les hôtels, ça dit ça. La matière. Aya seme evre na ndako na yo. Ndako na yo zala ki bien. Bana no bazala ki bien. Baba na roke de klasi bien. Na mouma mou bana balingi sou klasi te. Na mouma mou bana balingi ba komi teti. Na mouma mou ndako e komi ger. Ozo ibate eza nini. Ozo ibate ngana mou bali na ngato zala ka bien. Ngana bana na ngato zala ki bien. Mena ta mou kobo na o komprante men komprehensye kote ni ngana ndako eza nini. Alléluia. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a la prière est débloquée. La place va bloquer. Alléluia. Et l'ongo la kamakanisya ma paix. Prière. Ce qu'il y a de la prière, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Na kusukisa bene mito kala ngenge lokola nyoka to e baba nani to lia kana bango banani oyo to fonda kana bango to zala vigilan to kenge la to mikenge la banda kuna biso mabota na biso bana na biso parce que yeba kesuki mutu ana lingi yote. Yo sambe la katang nyonso. Yo zama kasi. Yako linka nini? Alukwa point faible. Point faible nini? Ta msuna mwana. Mwana o nana ebi. Nana aibo sambe la te. Mwana o yazana e nanu faible. Ake touche na mwana. Paske yike mwana ana yon vina. Osu na touche na bebisi vina yon. Jia David e pepa ki. Ta mwa touche mwana na e. Mwana ya sali kogo. Ta mwana na e asali. Ta mwana na e asali kogo. Asali viol, mwana na ya koufaki. Parce que balobi ke, le salaire de péché c'est la mort. Mwana na ya koufaki, tant mwana koufaki, via David est comme qui instable. Gloire. Ce qui te tangi bientôt comprendre. Gloire. Donc, bien, quand on a banda, on a bisso, ma bouta na bisso, na prière. Tomiti kaka vraiment tant ou nyonso, na prière. Oui, bi mon beau tu seras beau tu as la droite distraction t'es mal ou bas maman se recommit na ban on a la droite distraction t'es maintenant maman n'a rien à couper t'es maintenant le bâton a sambéni na maintenant mon maman n'a rien à église ton homme il dit pourquoi maman n'a rien à zoubé la kenda maman n'a rien à zoubé la à aucune église t'es à aucune église attends a sambéni t'es maman a sambé la pounanga bien aimé tant on a commis na poto na komo kola na komo mo na batu na komo na poto na komo na bana na komo mo na vraiment que les uns individuels pour nous sonna na omema okanga moko mama azo bongisa ya yenga pe funa bongisa yanga amen na komo na bana alléluia eza ngape funa sena pusa nata eza te muta pusa na ponanga parce que mama osambe la ponanga parce na nganyo so mama ebi amote posa na nganyo so mama ebi amote na koyebisa eme tam sou kati na nganyo so yebisa epete men ensemble kwa ebi kati na nganyo pusa na pana e parce que ye ka muto aza maître aza capable ya ko changer alléluia yango bien aimé to pusa na pa ya nzambe to pusa na pa ya nzambe to tani sa ka nzambe ba pusa na biso gloire to mi bomba kaka pa ya nzambe. Parce que hier quand on t'a coupé la biso, hier quand on t'a coupé longi sa biso, ils en ont monté mon kilité, ils en ont ensemble. Où on s'en bat ça qui cache n'anga tout partager ensemble, yangwana. Yango on a passé place pas ma maquille c'est.
Amen, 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 amen. Nzambe pambola yo mamagi. Nzambe pa pambola biso bayoki. Apocalypse de 7. Apocalypse de 7. Bible zolo banabiso ke oya sali na mato ya sala nini? Ayoka. Litei oyo toyoki yonanga na tongo eza matei ya abomination. Bien-aimé oyaza disponible akoki kotanga mukanda ya Nzambe na Levitique 18. Fongola Levitique 18 okokuta makambo oyo te yami awa. Levitique 18 ezolo balikambo ya mibeko ya libala. Mwasi oyaza ya yote koko kende na ena mbeto ya libala te. Ndeko na yo ya mwasi okoki kobima na yete. Mwasi ya tata na yo okoki kobima na yete. Makila oyo kaka tanga mi baparante na kati ya makila na bino. Okoki kobima na yete. Na koki kotanga ta de verse awa. Boyo kandenge elobami na Levitique. Pweza mulai. Levitique 18 6. Mutu moko te na kati na bino. Akoki koyeba nzoto ya ndeko na ye ya libota. Ngai nazali yawe okoki te komona bolumbu ya tata to ya mama na yo. Okoki pete koyeba nzoto ya mama na yo pamba te ye mutu abotaki yo. Okoki te koyeba nzoto ya mwasi ya tata na yo. Wana ezali penza komona bolumbu ya tata na yo. Bien aimé botanga ngoti na sepo eza mulai potango na biso eza muke. Awa likamuni ne lobami awa eza likambo ya abomination. Mwana oyo ya abomination eza mwana oyo abebisaki libota ya David. Babengi yepe mwana na ye ya liboso na libota ya David. Soki to continue kotanga kaka na Samuel na 2 Samuel 3 tokiti na verset 21 tokoya komona ke mokonzi David tango ayokaki lisolo oyo ayokaki pasi na mawa metanka lingaki mwana ngo mingi alobaki eloko te akokaki kolobate bien aimé eza na Absalou oyo asalaki fete pona profiter koboma mwana ya David oyo ano amone soki amone awa. Po ako kakoboma ya senge laki David ame mabana na ye nyonso na feti. David aboya kipweta ye baki mwana na ye asala ki deja mabe. Bien eme na tango ya Levitique soki yo bomi yo pe bakoboma yo. Ndenge kake ele kaka na bambuka na biso yangola ke soko yibi. Mukolo wana ye baki kozalali wana yo. Mabanga ye kozala wana. Soki pe obimina mwasi ya muninga to mwasi ya ndeko na yo. Lo baba mona yo te soki bamoni yo. Bien aimé er moko na friki to sali la kamukanda ya Levitique. Natango wana mawa ezalaka te. Babomi yo yope okoboma. Soki to sali lektira awa. Soki to sali lektira na Levitique 18. Na sekuna tokenda komona makambu nini elobami. Bo tanga ngo bien aimé. Tango kozala konsantre. Tanga Levitique 18. Ekenda kotali sa yo abomination ezali nini. Makomi ezali koloba na biso na mukanda ya Genèse balobeli Sodome na Gomore. Yawe abomaki Sodome na Gomore. Na Sodome na Gomore bien aimé, mwasi abandaki koyeba na te, mwana abandaki koyeba na te, tata abandaki koyeba na te, yaya abandaki koyeba na te. Donc désordre total. Na kati ya ndako na bino mubimba, bokoki kosala na bino ekobo ndenge bino bolingi. Yango nde eloko oyo Nzambe abomelaka Sodome na Gomore. Alléluia. Amen. Bokoki kotanga ngo vema na Genèse 19 a partir ya verset 23. A partir ya verset 23 ti na 29. Kote bokende kokuta Loti esika akomela kilibanga ya Mungu apona kotala sima. Puna nini kozanga botosi. Awa na mukanda ya Levitique babandeli bisoke esengeli kotosa Nzambe. Awa na mukanda Levitique. Liloba na Nzambe e bandeli deja na botosi si manango Nzambe ye koloba ke nzoto ya ndeko na yo koki komona ngote.
Ata yo mobali yo bala leki na yo nakata ndako kongi ko yeba nzoto na yete. Leki ya yo moko kongi ko yeba nzoto na yete. Ne leki ya mwasi na yo. Ne tata mwasi na yo. Ne nani na yo. Bien eme. Eloko oyo soko sala yango. Eza eloko ya kosenga bolimbi si pwete nzamba yeba kolimbi sayo. Lelo mama na tata bazali, mama na mwana bazali ko lala. Lelo mama na mwana babala ni bien eme. Miko leleka ki ke l'abomination. Miko leleka ki mama, a mama ya 40 abali mwana na ye ya 26 ans. Bien aimé, c'est l'abomination. C'est l'abomination. Mwana oya zalaki mwana ya roi David. To yebi histoire ya roi David bien aimé. Tamara zalaki mwana ya David. Amona zalaki mwana ya David. Na kati ya dako moko. Bien aimé. Bana taba bala, ataba botami mama moko te. Tanke basangani na makila ya tata na bango. Bazana droit ya ko bala na te. Soki mwana kutako yuko bala tata mwasi na yete. Komasi koyo bana oyo tata moko aboti. Bake da kobala na bien aimé tango na biso eleki peut-être toko développer li solo oyo na Levitique 18 mukolo mususu nzambe ya lola apambola biso mama ginzambe apambola yo abundema apesa yo mayele pesa jese oyo apesa ki na Salomon. Hallelujah. Nazo bonde la nzamba Israël. L'Éternel, a Dieu de gloire, papa na lola mokonzi na ba konzi kosi na ba yuda libanga oyo yantalo. Makasi ya ba oyo ba lembi nzambe biso to lembi kasi to ye na tongo ya lelo. Kolo ba kozali nzambo zali longa ozali makasi ozali mokonzi wa ba konzi kosi na ba yuda. Olendisi mitema na biso tondisi mitema na biso na esengo na tongo na lelo. Poye kolo ba na biso to bima na ekobo nzambe po na toye ba kobika. Pambola liloba oye sika e uti nzambe semanse oye sika e kweyi. Nkole botambu mamukama na kombo na Yesu Masia. Yawe june ya lelo na maboko na ye. Baza na nzela baza kotambola yawe bazali na batribi na ale. Baza yawe menanse na nzela ya bangunda senyer. Ba papie pesa me la bango no de Jezi. Ba obazwi ba reje père de gloire na tiki bango na maboko na ye. Nzambe yawe na bomoy. Kenda ko touche mitema ya basio babomi mabala na tongo na lelo. Basio bazui depression. Mibali o bazui depression. Bano bazui depression. Ezala na mabota na biso nzambe. Tona mokili mobimba. Papa ba tribunali nyonso. Zwa kontrole nom de Jezi. Na ba prison zwa kontrole seigneur. Na ba hopitali zwa kontrole. Moko na moko azali maladi na kati ya lisanga oyo nzambe. Na beleli presence na yo. Na kati na lisanga ona ba oyo bazali kolela nzambe na tongo la lelo bakufeli présence na yo Saint Esprit. Que le nom de l'Éternel soit élevé à jamais. Amen.